Merci batata ba mama bandeko boza ebele bozolanda biso na Eco Dynamique Télévision Magazine Nabino pe émission Nabino oyo bolingaka mingi focus le loto kiti na commune ya Kalamu commune moko ya ville province ya Kinshasa tozali na Yolo Ezo esika wapi wenze oyo ezalaka pe ezali lisusu ezali ko continuer parce que ba descendant ya commune oyo babotami pe bakuti wenze oyo toye na wenze oyo kosala nini toye na wenze oyo kosolola elongo na bino na émission na bino bolingaka mingi focus ya mokolo mwa lelo ezali focaliser na sujet na biso to bengi makala na yango na invité bino ebele bolanda ndenge nini ba mama o bateka makala yango bazwaka yango wapi basombaka yango wapi pe banda babandi kosomba yango na taux du jour ya dollar ndenge komi na place mususu 16.5 place mususu 17 est-ce que makala na bango emati to makala na bango eza ya kokita na invité bino elongo moko na Eco Dynamique Télévision bolanda réaction ya ba vendeur pe ba acheteur ya makala. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Et voilà, bandeko ndenge to yebisaki bino que to kotuna quelques questions na ba vendeuse pe ba vendeur ya makala bazoteka makala difficulté nini bazana yango basombaka yango wapi bafutaka ba impôt ya l'État et en plus pe ba acheteur oyo bazwali kosomba makala bazosomba yango ndenge nini est-ce que ndenge bazosomba yango emati ou bien ekiti tozali na loboko ya mwasi ndeko mama mbote mbote papa nanga mama kombo nani kombo nanga mama Beya awa tozali na wenze nini na wenze ezo eza wenze ya kala obie ya sika wenze ya kala penza ya kala yo bandi koteka ça déjà combien de années à peu près 8 ans hein mama banda 8 ans nyonso osali ozaka na musala ya makala ou bien obandaki na commerce mususu nde oyo koshite na makala te na bana kana mombongo ya makala avant na 8 ans na bana kosala bon misala lokola ebeba na koti na commerce ya makala po yango eza diamant noir. Mama awa okoti na musala ya makala obengango diamant noir mais tozomona diamant noir ngo ezobebisa bino bilamba na bino komi salité nzoto komi salité musala ngo boyoka soni te tango bosala. Bon merci papa omoni musala oyo ezotangisa ezolesa ba mama ezolesa mabota ezolesa ba veuve ezolesa ba fazer osomona musala ya makala tande ko tokoma salité boy mais soki to sukoli ngobunga biso donc musala oyo et remplacer la société mususu eza ko encadrer batu ebele o misala ezate na kati ya makala atande tokoma salité tozana ba conader tozana ba universitaire tozana ba docteur ba infirmier toutes sortes ya batu ba lelo ba mi se plonger na musala o ya makala malgré bozomona ngo eza salité te mais o eza ko bimisa ebika biso moko siko bobenga rango diamant noir pourquoi tobenga ngo diamant noir po yango ndenge eza wana na koyi ko tandaka makala bo journée mo na ko bimisa musu 200 000 na ko simbala musu 300 000 na journée moko eza lokola diamant mais tandis que mutazo teka matembele mutazo teka mafuta to mutazo teka piste akoki jamais teka mbongo wana biso to teka par jour to teka le musu ba 800 000 par jour c'est que ezali diamant boza milieu bafinga kabino balobela kabino parce que eza ba mama mususu ba lukaka basala ba commerce mais so ba présenter bango musala makala balobaka ngo musala ba ko sala ngote et pesa ka tuber est-ce que ndenge bosala ka boye poussière boye na tango bosi saka musala na bino eloko nini bosalaka bomelaka miliki bomelaka nini maya lobo ou bien bosuka kaka na kolala sima ko sala musala bino parce que pesa ka petit tuber il faut ko reconnaître yango. Bon, ça dépend de mutundenga zo protéger nzoto nae. Pona ngai ndenge na tekaka boye na mela tout d'abord maye belé. Ti na ngai na lingaka mingi na mela ngona na sardine ya huile pona mafuta wana et garder ngai ba poumon. Après ti na ngai na tiaka miliki. Soki biloko kolia na liaka mingi biloko ya soupe. Pour tant zo mela soupe wana ba poussière wana moyen et déranger penza
na banzoto nesati. Conseil ni kopesa na spectateur nyonso bazolanda yo mingi bao bazulukaka kosala musala oyo ya makala me baboyaka. Conseil ni kopesa bango parce que baibi musala oyo za musala moko ya tina te ya bato bazanga tina. Nayebisi bango ke musala moko eza na tina te eza te. Musala nyonso ezali na tina po musala oyo bato bazobala nango. Bato bazosisa classe, bazosisa bana classe, ba universitaire, ba diplômé awa ba mama ozomona bazanga tino bazana tina soki ba laximino mapangu bandaku bano baza ko encadrer kaka na musala ya makala le musuyo bureaucrate ozana mote. C'est que ba négliger bisoté parce que ozomona kaka ezali nini musala oyo ezali na ba taxe ebele na niveau ya l'état. Surtout que tu as chénal kuna. Au foutu environnement na niveau chénal. Au foutu c'est quoi? Berbe wana soki bozoya na nzela mai bokomi na mambutuka wana bakangi bino berbe wana soki bofuti berbe te bazwa biloko na bilo mai babwaki na mai bato ebele bakufa na bato ya berbe l'état oyo aza na berbe kuna bato ebele bakufa obligatoire soki bozoya na nzela mai il faut bakanga makala bafuta ba berbe or makala ezali eloko moko oyo eza na ngona ndenge bamona yango eza na valeur te eza na valeur te ezali eloko moko ezosunga bato ebele mais comment yango kozala na ebele ya bataxe bongo l'état tele ya biso na likambo ya bataxe ya makala kobanda na côté ya provincial bozwi bokomi na maluku bofuti bataxe ebele boye sosi na dépôt saki moko ezofuta à peu près 12 taxes ya l'état mais yango na ndenge dollar mati boye moi biso to se retrouver zate bo soki pe to tiki mutu nyonso tazo vivre azana besoin ya moto sa moto mutu ya bo moi azati ba courant na biso ezana ba délestage à part courant na Kinshasa to rolia na nini to rolia toujours na makala c'est que c'est très nécessaire pour na mutu nyonso azana bo moi il faut lamba il faut aller mais comment bazo négliger biso et l'état zo l'excès bela ba taxe na biloko ezo sunga presque monde ati. Bonjour papa. Kombo na onani? Kombo na mama Agnès. Mama Agnès toza na wenze nini? Toza na wenze ezo. Tala caméra kuna bandeko bazali kolanda yo balingi bayeba. Est-ce que bando bandiko sala musala makala oyo ici au sali combien des années? Awa na to umeli quand même sala ta 3 ans na koki awa na musala oyo. Nazo tangisa pe bana nango tozolia pe tozofuta bandako kana nango. Mama bandako bandiko teka makala oyo. Tinenge dollar et mati. Est-ce que makala pe mati? Makala mati pona nini? E mati si makala po essence. Ezo na transport. E yaka na moto. Pona ko uta na zamba kuna yaka na moto. Ba calculer essence na bango e mati tal. Bango pe matisi. Bon, ba calculer susu motero yanko ezo ya nango kolonga kuna bamboka kokoma na maluku. Po to kende ko somba e mati. Bo bataka mipa bitelo kwa mati biso to matisi. Tango koma ba droit bele wana ezo pesa biso passe. $2 de pesa biso passe. Ba konji bazolo banini pona likamba dollar oyo. Ezo nyokola biso makasi. Mama sikolo kwa makala mati bande ko somba na combien avant $. Mata? Avant $. Mata tazaki somba na 8000. Siko komi na combien? Siko komi na 15000. Ah oui, comme il a 15 000, maman Moboti. Est-ce que nous allons côté makala na yo? Est-ce que bénéfice peut aux allez kozoyango? Papa bénéfice est sumingité. Et comme il n'a pas si parce que bénéfice est comme ezaki boso usumina 8000 et côté na camion et côté ka tamu na 12000. Tango côté na 15000, 12000 biso batakotanda ba 15000 na tozo za 3000. Bo sikoyo pona kolanda ba $. Na lokwa kuna mati et comme na 15000. Ah ouais comme na 20000 yebisanga. Nda o saki ya ndambo to bengaka kibungu. Benga ngoni? Kibungu. Kibungu la kisini. La kisi saki ya ndambo ezanga mutu. Sikango comme na 20000. Yebisanga biso batakotanda tokosala nini ba créer bazo déclarer que bozo matisa biloko faute na biso te bata $. Bata likambo oyo bakonzi bata la biso likambo oyo sikawa lilobano ya suka ezali boni na ba ebanso baboya kosala mosala oyo ke balanga suka ezali boye bande konanga basi to mibali surtout biso ba mama po mama nda tonga kandako soki mama oyo amoni ke mosala ezate a négliger mosala ote
tozotangisa bana nango tozofuta bandako bana bazolia bazovivre lokola vie comme na passe mibali bazangi musala soki on néglige musala yo kokende ko sa nini okende ko ibobo ke teka njoto na ezan litomba te ko za malade okufi au père de bana ozangeli bana na yo pe bana bazangeli yo vomi baya to sanga tozo ata salite bango bachiolaka po bango mwasi moso akomana salite amoni si a salite boya bakili yo soyi yo muta salite mama salite tozo mama salite mais tozo na bana tozo boka bazanga bakapisi bazotanga bisika nyoso. Merci maman. Mboti. Comment on a? Mon nom Mohamed. Na marché ça dit combien de temps? Ah, ça va 5 mois. 5 mois déjà. Mohamed de Tulinto tu no motuna osana mwasi osana bana. Naza mwasi na bana. Musala makala osali ngo pendant 10 ans. Na 10 ans osali musala pendant makala est-ce que vous se retrouvez? Bon, on s'est retrouvé le soutien pour makala et Mati à partir de l'an des Mati. Banda osomba on a combien? Biso soma à partir ma lukunde no soma makala. Na combien? On a soma na ba 10 000, ba 9 000 na mitu comme na ba 13 000 francs, 14 000 de tout s'est retrouvé le moti. On s'est retrouvé dans le côté. Exactement pas si comme on a jeune garçon le col Mohamed côté Kamakala le lot ba jeune belé ba mikotisi na makambo monsusu balingi côté ka kosala commercité malgré misala les hommes na susté balingi lokumu koyiba misu bazomi yiba mais tant na monio Mohamed ça ngoma pasi ozoluka ozole sa famille ozole sa bana ozotangisa bana et ça la kosonité et ça la sonité par exemple salo ele sanga foi na et ça la sonité et ça la sonité amina ba critique raoté te ba critique ngati Ponde na teka bona mitu sona sukoli na zonginda mtu ayeba teke na teka makala. Par jour teka combien? Par jour bon mikolo de marché comme kilomètre teka par jour ba 10 sacs, ba 5 sacs. Mais na okangarabo. Te to teka détail na en gros. O m'appelle na mwambo rebelé. Mikolo ndete ko mobulu à partir de dollar ndete ko ko supinzati. Dikamba dollar ndete bo mabiso makasi. Ba dépenser leki. Makalo mono ko tanda boy. Ozelo monti. Yango gouvernement soutenu ce problème à dollar de tout souffrir ma casse tout c'est l'homme était pendant la dollar tant dollar là qui tendait de se trouver mais à partir de dollar moi tout c'est l'homme au sein na ba kondia l'état ba kitisa dollar pour boter kamalamu pour ba soutenir à partir de dollar pour doter kamalamu à partir de dollar ils ont mata kuna pi makala ils ont mata essence ils ont mata ba moyen de transport au makala yaka et il y a à partir essence mais ce qu'à partir essence et mati il y a pas ba mati ba prix ya transport oye bisa ba jeune o ba boy ko sala musala oyo balingi ka ki voyou balingi ka ki kuluna oye bisa bangoni bon nga bisa ba jeune o balingi musala te ba sala tout il faut ba mon métier na vie faut que ba ta mon métier moko musama boko commerce eza malamu kuluna dans le remonte musala kuluna dans musama ma be faut ko luka ah Charlotte Tunto yeba difficulté ni boza nango banda bandi koteka musala makala o mama eza ebele papa eza ebele makasi tala tokufeli mibali bazate na débrouiller bona mama mona kalolendo na fier mais tala leo na le trouver na makala na oteka makala tamusolo ko na sopi boye mbonga bato na mbongo te na fonte de na sopi bona ko teka na 20 000 na ko de trouver na 17 000 mais ne boteka makala bobo ezala capitaine na binote soko za na ngota musojo dinda zo futa mbonga commencer bo timbongo no sili siko soki neto tiembongo na mbongo edindi siko okosala nini po okontinue koteka siko mani ko zo suma ka oteka futa nyongo bato wana pesila wana ozuya nyongo ozuya nyongo teki ofuti mbongo na ye mo 2000 na ye ndamu te kosila okokoma na nyongo 30 000 mais ko futa 2000 te kosila so ibotake ko funda o afunde bo bakanga bakangi yoko musala makabi bakanga bato bakanga te po mbongo commerçant saka makala ne 20 000 alobi il faut futa ngo akofunda yo boke osamba société zalia bazo kanga yo maman osali combien de temps na musala makalo bona umeli mwandambo ça t'a ba 3 ans ba 4 ans bana mobile nga ba 4 ans oteka ka musala makalo bana mobile akufa na lesa ka bana wana kufutela ndako makambo ebele siko difficulté nini ozo rencontrer par ndi bolo bakino dollar mati makale mati à part difficulté wana nini musibozana difficulté zebele papa tamusu na oteki bozongi pe bana balali nzala to futaka ticket chaque jour to futaka 200 to 300 na salongo to futa et bofuti taxe bofuti pe na salon les taxes to futa taxe ne ba to futa ba commerce ba kolomisa ka makala mais to futa ka ba ticket l'état 300 200 okosenga na bakonzi ya mboka bazotala osikoni na yebisi bango boye pasi to zomona boye bazomona te na makamba dollar bako kisela biso ngo te ezonga 90000 ndenge ezalaki bakitisa ngo ezonga po pasi eleki biloko na zandu kulo zomona biloko ezangi na 5000 okuti 10000 est-ce que ezalaka sac à makala ezali na 15 000 comme na 20 000
balobi pa la li dollar ya dollar yango wana tala ngo kuna bo filmer ngo wana combien bakitisa ngo nano ezonga wana timi ndenge ezalaki amoza bana combien olesaka nana bana 9 wana kana musala makala bongo siko ba mamu na bakoko soki 10 ba mama oyo bazana lolendo balinga koteka musala makala te balobi musala makala eza musala ya salité mais nayoki bina bo misa tembo benga ngo diamant noir pourquoi bo benga ngo diamant noir bato lolendo bakufa na lolendo pona bible ezolo ba mwasi ya goigo ya kolia kwanga na pasi wazo sa lolendo c'est que ça n'est bien mais biso lokwa toza bien te toi il faut to ko débrouiller tozoluka pona bana ba misu bana mibali ba teka boy mibali ya basala ba osala te bazoluka pona olesa bana ba siko waza na lolendo soki aza na lolendo c'est que aza bien mobali na lesa ke bien yango na za na lolendo mais soki aza na lolendo te aya koteka aluka pe mo koteka pour kolesa bana na bakoko diamant noir pourquoi diamant noir po ezo sunga ezo saba makambo ebele ne toza bo to futela ndako kolesa bana classe bana bana université pe bazato supporter banka na mbonga mokalo ngala za mutabandu ngeke mutabandu nduike bwala nga nzombe nalingi natuna motuna me okoloba na kikongo tala micro kuna tala caméra kuna nalingi natuna motuna okoloba na kikongo musala oyo bandi kosala ngo depuis combien d'années loba na kikongo mumesa musala ya mume banda ntama tileri ya mugete akayo me uto apana mpu makala ya mugete ana mbo munu ve mugezo mbo makala ba commerçant kana muteka mupebe mbo kana mbo ndunga ve bogo swansamu ngeke na age boni para mupeza ve ngeke za bave mama tolinto tuna yo ndenge ozoteka boye mbongo oyo ozotekela ya yo ou bien ya commerçant oyo apesa na muge ba makala commerçant kana mume teka bien muba ata 1000 francs ma muwa yake ya muge bana na mbongo ve muge ba makala na bo kana ngeke ngeke pesa bombo soko teki makala ozu makala bato teki makala ozongisi mbongo commerçant ndo ozu bénéfice ba 1000 francs de esalisi olia moi ka belge so asam na godia kana mume teka bien mume teka makala ka bien mo ba ta 2000 pana ka ya godia ko fula mpena mun kwa pasi ya 500 à part ba difficulté wala ndenge ozoteka ba mbongo bato ndenge ozotekela makala difficulté ne mususu monaka ndenge otekaka yeke na difficulté mosusu la difficulté pasi mosusu wanta nkinge pasi mosusu ngeke na ampa na ba mala na makamion mun pia muga kana bakala ve kana mute apia ve mpia oja kele ve ngeke na charge ya bana bangoko muga mubuta mwana me abuta bana set bakala première fois bana mun boga ya fio bokyo fio bon mais il y a l'intérêt de ver bon mais bala ver Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Merci Bandeko Balandi Bolandi biso awa tozalaki en direct ya commune ya Kalamu na Yolo Ezo na Wenze ya Ezo esika wapi toyaki kosola na bino sujet ya makala Bolandi ba imboka ndenge nini ba pesi ba préoccupation na bango notamment ba vendeur pe ba vendeuse ya makala pe ba acheteur oyo pe ba yaki kosomba ba yoki ndenge nini ba imboka ba teki ndenge baleli balobi na kata ba difficulté na bango bakutaka nango mingi ezali ndenge bakendaka kosomba makala ba mituka to pe ba moto memelaka bango batiaka carburant soki carburant emati c'est que makala pe il faut emata ndenge dollar emati makala pe emati wana première difficulté ba kutani nango deuxième difficulté bazoli kokutana nango ezali notamment ba taxe ya l'état ndenge nini ezali ebele au l'état ateli bango kaka na saki moko ya makala. Troisième difficulté ba kutani nango ezali peut-être ndenge bazali koteka boye ba misusu bazwaka temps ya komela miliki ba misusu pe bazangaka miliki ya komela pe à la longue peut-être ko apporter bango maladie. Merci Nandenge Bozalaki Ebele, Bolandaki Eco Dynamique Télévision, la chaîne de la diaspora. Bolandaki Biso partout dans le monde, pourquoi pas na Sénégal, Kunana Bandeko Bazali Kolanda Biso. Merci na JBK Musique Kamwela,
le grand producteur, le producteur des producteurs. Il était producteur avant que le producteur Bazalaya Zalara déjà producteur. Merci Narish Tempête, notre première boss. Il y a Éco-Dynamique Télévision. Merci à notre DG Kimbangu Jancy. Merci à Kim, le roi Kim Kinshasa. Pourquoi pas merci à Moïse Asimbaki Asimbaka Caméra. Pourquoi pas na Manassé o asala ki to kota lelo na mabele tous la bino ba image ya kitoko boye. Merci mingi na Gauthier l'infatigable ou bien l'impitoyable, le grand petit ou asimi machine talaka ba image on ngezo bima. Merci na bino nyonso. Pourquoi pas merci na ngamoko. Ngamoko merci na ngamoko. Merci bye et à la prochaine.